Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas dans les analyses objectives. Na oti ko landa ba émission belé na réseaux sociaux na kotanga ba kombo ba émission té bino mo boyebi. Mais en tout cas ba golwa bolobi bokoya conseil à inosibité. Nani mutu aza ko solliciter bino boya. Bokomi na ba délire moko ko soanisa tout le monde. Un an nous inosibia zo beta sal Madeleine. Le 1er décembre 2023, Boya Ebele, c'est Eza vendredi oyo déjà. Boya Ebele, Boya ko soutenir artiste Yamboka avec Makambo na ye ya Afro Congo. Et puis concert yango Eza concert ya nini ya ko récolter ba fond pour na ko salisa bato na Congo. Et puis bobo sa na ko streamer te banzembo ya Inosbi sans oublier album ya Sikeza ko bima kala mingi te awa. Et loko na lingi na pomper na kati ya video oyo bandeko na nga. Nako signaler bino ba Gaulois que ba campagne déjà bo commencer la contre Inosbi. Ba campagne bo za ko sala pona ko saboter soi-disant concert ya Inosbi. Inosbi bo za ko sala bo comme ko lobela bilobela, c'est un artiste o ya sali mingi pona bino. A sali si faire na ndenge ko sakana te, il a soutenu faire na makambo na ye. Concert ya soki splash soki aqua splash ya Inosbi bino bosalaki ba émission ke bokoyate po ayaki na ba biloko na bino ya ba le 30 jours ayaki de la stade bokoyate bobandi ko finga rebo bofingi Inosbi bofingi bolobaki makambo falaki boloba juste po na ko faire plaisir na bino moko. Une fois il faut boyeba na ko je vais seulement vous rappeler makambo oyo. Faire gola makambo asala na musique ya Congo asala déjà musique plus de 30 ans carrière. Mais bola ki sabiso eloko ya grave oyo faire a memi na musique ya Congo eloko ya grave nga na yebi a memi regarde moi na homme acoustique. So totali côté Inosbi ye azan album moko et puis azanano donc azanano na age ya fleur na musique azanano nde ebandeli ya Inosbi. Mais avec ebandeli ya Inosbi ça c'est selon moi selon ba donc nous toza ko sala selon ba o ya Inosbi. Inosbi aleki faire gola na makambu tout côté nombre de vies eza la streaming ya Spotify eza la YouTube Inosbi aleki faire na nyos. Côté nombre d'abonnés, ils ont la Facebook, ils ont la YouTube, ils ont la Instagram, ils ont la TikTok. Ils n'ont plus à l'équipe na nyoso. Ils ont la ba concert na poto. Et là, on fait la salle na concert ya poto. A beta kaka place moko na Zenith. Kaka moko na Zenith. Ils n'ont plus première sortie na ye. Ye moko abima pe ye moko. Faire à bima bime fois que ne quartier maison mère à que comme ka quartier latin a donc biloko wana mais Inosbi bimie moko sorti à Inosbi 2019 à beta ba concert déjà na France na ba place ebele à beta na Belgique avant faire na beta Belgique était Inosbi à beta déjà Belgique avant ce qui n'est ni corona a eko beta na café a zo beta pe sous ye moko kalamingite. C'est un bandit qui a une tournée africaine. Inosbi a beta Afrique du Sud. A beta Toloba, a beta na Tanzanie. A beta na Tchad. A beta na Benin. A beta na Sokina nini o Burkina Faso. A beta na ba nini o Togo. A kenana tina ba nini o ba Abidjan. A beta ba place wana nyoso. Faire non abeta teza babilo ko moko ba ya ba invitation a vita kakaka atikala jamais ko tia libaya toujours continuer kaka ce totali ba place ya prestige et oyo Inosbi ya beta place ya prestige ba Afro Nation akena Afro Nation Tanzania beta akena ya Ghana ya Portugal ba pime ba azaraki invité ba pime la visant yango mte sala kenda te. Soto ke makambo États-Unis, Inosbi abeta na sale oyo légendaire na États-Unis. Oyo Congolata moko tena na beta a part ye tamsulo kwa kanza ou bien vient na biso oyo
ya oya bin abeta ba nzembo ya mbangu mbangu soki kanda bongo man abeta na sale moko legendaire sika ba Beyonce abeta nani oyo ba Kendrick Lamar ba beta ba photo ya batwana ba chaka so mtu abeti ba kanga photo ya munene ba chewana ba beta ino speak premier concert na États-Unis sika abeta ye na fali et comme appena ni oyo ba chaba donc botika ba embryema ya pamba pamba donc soki bobandiko babandiko sala ba réalisation ya Inosmi na musique ya Congo eleki makambo nyoso faire sala na musique ya Congo banzembo Inosmi azako yemba lelo ezan banzembo ya bana te banzembo wana ezako bengise na ba présidence eza la présidence ya Guinée eza la présidence ya Congo bazako benga ye. Donc respect avec trempe na ye ayembi pe na musique soki ya rumba forever donc azamuninga azamutu ya pamba pamba te c'est un musicien oyo aza reconnu nationalement internationalement na musique na biso abeti nzembu na ye nana nyo mama oyo na nyo mwana mwashi oyo ya Nigeria soki na yemi alade bozomo na ba challenge bo moni ndenge nzembu za komata. Na un mois déjà nzembo zoke ezoke na peu près 4 millions na un mois. Inospie autiko bimisaka nzembo na une semaine déjà za na 1 million nzembo na impiaka. Faire abimisi combien de clips? Abimisi ouragan, abimisi nzembo mususu na ba clip ezobima eza kote lengana na ba 200,000 vues. Nzembo moko kaka abimisi nzembo za na plus de 1 million. Sika mutona nde bozoko ne okompare na ye Inospie aza muninga ya ferite ba nombre ba place oyo Inospie aza kotondisa fera kotondisa yangote Inospie abeta na nini wana soki nini abeta shetemba soki nini showbiz abeti yango auti kobeta nini ba kuna na aqua splash est ce que fera abeta na aqua splash showbiz afere tonda kite botika ba vantir il faut ko tiaka mutu na place na ye. Fere atondisi atondisa kinini soki nini yote o nini showbiz atondisi angote soki bokena soki nini oyo nini pullman atondisa kite après concerna soki ya stade martyr eke akene na sale moko boya beta ki etonda ki pete na muta lobela ki yango parce que bato balobela ka fere bayoka ki soni na somo kolobela likamwana bino pourquoi bozako satake na mutu nyoso. Mutu nyoso aza ko leka bino boza ko satake na ye. Kolokisa kaka ba actualité. Fali aza wana parce que bino deja bokanga Fali adversaire na bino. Bino bokanga Fali pen a se Fali ou rien. Bino bokokangama. Fali aza na trois stades. Me fafer azo kangama na ba Afrique kaka. Na Afrique et puis Afrique ya bototika kolobate. Botika tokoya koloba makamususu. Na oti kolanda vye na biso Charlie Prince. Journaliste oyo a defanda pe na fere gola ebi fere bien. Alobia kwa yako bimisa pe ba sekre ya ndaku ya bon marché. Toza ko yoka na biso kaka tozo landa. Toko yako doko tozo yoka na biso. Doke fere oza musicien batubalingaka. Ngana sepela kape na yo. Banzembu na yo oyembaka na yo bien. Me ba komba oyo za ko lukisa contre mwana muke lokola Inosmi asali si on album na yo asali sa yo apesa yo mwa force est-ce que bosu oso yo mwana wapi Inosmi za ko bengisa yo ko pesa ye force album no dynasty premier album bimisa ki yango yo moko nzembo za wapi ifako sala recours ya bande ko na yo ba ya ko pesa yo poa. Et puis le lobo komi ko finga bango parce que ingratitude entre po na bino eza yo eza pe fali boza ba ingra ya kosakanate. Na loba kananga ba vérité j'ai peur des personnes parce que je ne fais que relater des faits réels. Inospi concert na ye aza ko bunda po abeta ba concert. Concert na liboso ya munene eza Madeleine. Yo mutu basali sa yo fere. Olia ko mekata ko pesa mwa force na mutu lokola fere fali po nani Inosmi ozoko kate quelle jalousie et puis ozako loba grand frère ki grand frère
qui grand frère kaka père bazako pesa ba force ndoko akokomi grand frère mais yoko zongisa ozoko kate. Et puis ba maman moko bo mayele zate ba frère moko bo pe mitio zo sala te bazo mona ba réalité te pona bino il faut kaka inosbinde azala kasima ya fere. Est-ce que fere muta misa ki inosbi fere muta misa inosbi po bazala azala ka toujours simanaye. Pourquoi pas faire avec qui jamais que ça la ta vidéo yako lobela concert ya Inosbi. Est-ce que tolo banana est-ce que Inosbi za nango posa mutu lokola Karis a sali publicité mutu lokola Daju a pesier force mutu lokola Kofi Olomide a sika ye azana niveau ya ba Kofi azana niveau ya ba Karis azana niveau ya Daju botika bambrie mawana Inosbi faire abzala azala te bangola bozala te Inosbi ya kobeta concert bolinga te concert kobeta ma tozo kene déjà toza l'autre toza le 28 etikali kaka 2 jours 3e jour Inosbi ya kotondisa sale wana et puis akotondisa ngona bis tondisa te fa Inosbi ya kotikala jamais koloba botele mapopo pesanga po abopesanga force akoyemba akosala yango te parce que azana don ya musique ezana yo azamutu ya performance azamutu akoyemba azamutu ya ba improvisation azamutu akoya ya ba créativité wana ezama makambu na ye botika balongia pamba wana ngamtu na bino Gilmas bolinga te tokoloba toujours ba vérité bo commenter bo partager bo s'abonner on est ensemble ngamutu na bino le gardien du temple ya ba griffe na kozala toujours wana pona ko soutenir pona ko défendre ka ya ba sans voix boza ko menacer Inosbi pour rien à plus.